Voilà, mbote na bande ko nyonso tout bozo landa biso, boza ebele partout à travers le monde. Soki lelo na bandi émission na tche photo ya candidat o bozo mona candidat député o bozo mona oyo mbo nzola meso ya zali bongo bogomese na komini na komini ya sele ya zali bogomese na kinkole kuna mbo nzola meso o bozo mona numéro 337. Na kosenga bandeko na ngai bomeka kopesa ndeko oyo mbola nzola meso ata voix moko te bomeka kopesa e ata voix moko te azali parmi batu oyo bazo nyoko la population mbo nzola meso numéro 337 azali bugumese me azali parmi batu oyo bazali ko nyoko la population. Ce qui population qui ne colle les bozo yoka, bazo buka banda kwa batu. Bazo buka banda kwa batu. Mindele bakomi kosomba banda kwa batu. Ezali na permission ya mutu oyo bozali komona mupanzi na ngai mbo nzola meso. Mbo nzola meso oyo na mois de mars. Na fandaka na sutuka bwe bati ndela nga ba image aya na ba policier na ndaku na ngai ba buka lupangu totalement en désordre ba buka lupangu. Voir même batabasa voir même famille nanga o na tika kuna kaka mutu o bozomo na o na wasenga bo meka ko pesa e atali nzaka ya voiti après moi de mars na leli e pa ba autorité otala nenge ba buki nda kuna nga boye boye na lela tie pa mama Denise o ba mboka na biso e sale lo côté na ye kozonge la misala ya mir nanga a zero o babuka kinyoso na ye kozonge la misala a zero na tongi lisusu mir na silisi clôture nyoso tu bandeko na ngai kaka na mwa oa novembre mwa oa novembre 11 mwa o toza nango ndeko oyo mbonzo la meso oa zo postile kaka oa chelibana oa zo postile na kontya IDPS ndeko azwili susu basoda azwili abandeli exercice azwili susu basoda le 11 kaka oyo ba utili susu kobuka ndaku lisusu ndenge na zongisa ki kloti ndeko mbo ayeli susu na basoda ba ye kobuka tozo kende na moma ya ba election yo zali kandida ya IDPS bozo pesa biso image nini na moma ba election bino bozo lakisa puissance na bino ya IDPS. Donc, bozo senga na biso, tope sabino chance, bozo sou deuxième mandat, ou bien bozo senga biso, tope sabino chance na Félix Tshisekedi, azo sou deuxième mandat. Parce que ba image oyo, er babuka kanda kou nanga liboso, na meka ko lancer message, na lela ka e pa ba autorité, na zo ata suite mon kote, na lela tse pa ma Denise. Si ko tala moutou oyo, azo sa la contre-campagne ya chef de l'État, ye yo photo na e bozo mouna. Na mupanzi na nga awasa la contre campagne ya chef de l'état parce que kobuka bandaku ya batu embugumese otambola kana ba policier na ba colonel boya kapona kobuka bandaku ya batu siko boko sala ngai ken pia na komi boye kobuka ndaku na nga pour la deuxième fois na pena ko sala contre campagne ya candidat oyo na parti na ye na ko sala ngo contre campagne parce que ezalaka te biso tolo ba Congo mabe nyoso to latisango na mutu ya kabila kabila sala kaboy kabila sala kaboy kabila sala kaboy siko on époque ya nani embugumese ya IDPS oye obukinda kuna ngai na leli pa ba konzi na leli na leli na leli oleki si quelques mois nga na zongi simi le 11 kaka o le 11 ayesu na basoda ba eko buka na landaki ndeko na ngai Jacques Pot Jacques Pot oyo boyebi oyo afri di site oyo boyebi Jacques Pot Jacques Pot azolela na même problème côté personne concession na egwana toki ka bugume se lisusa kopele na mindele po basomba place wana siko na oye batemboka na biso na sala mboka wana nini un candidat ya IDPS onzo ndaku ya mutu mobola neti ken ok ndeko buka yango oya na basoda ba buka yango eske soki eza ndaku ya mwana general Kanyama eske bugumese yo lingaki otya makolo na o wana oya kobuka yango ndenge olingi
Soki zalaki boke boza concession kingakati kingakati za munene kingakati za munene makasi kasi yoza boku meset bino nde boza parti au pouvoir zwa courage kende na kingakati kende ko buke la biso kingakati a déplacé car suite à la menace à ce qu'on a dit dans le salon. A Tikangaï, na Mofleri a venu au numéro 20. Et ce qu'on a bandé pour faire la barre. Mais tout le temps, le rabbin a dit qu'on menace à Rabiso. Pour la rabbin a dit dans l'école, il y a un autre sur le roi Katuna à Mofleri, tu auras besoin d'Awa, à Kikoli. Ah, tu as besoin d'Awa. Pour les alopans, il y a Ken. À son balopan, on est dans la Mikana, il est tout complet. Et ça, quand le 25, il y a un mois de mars, de bayaka ko menacer biso to mona ka colonel moko aya awa na ba policier bayaka ko menacer biso baya sans document sans raison ba buka biso makenda na ko mona ndina yaka ko lungwa na deplasaka na bana na futi la ka quelque part na tika papa moko awa papa Roger azana famille na yenda kenya na lupam et lobby ezala ki le 11 to na mois de novembre na ba 14h na mon papa Roger Beninga que maman a va dédié à la police et est comme c'est qui sont et pour qui to pourtant on va buka ka liboso na zong sa ka sécurité na zong sa ko tinga ba porta ni na tika ba papa na na kati et lobby li susu ba e pour la deuxième fois ko buka li susu lobby ezala ki le 11 novembre ba e ko buka biso li susu pour faire ça rabiso ma père qui n'a pas politicien c'est à ça la commission politique à ça la juste émission na ya musique qu'elle a la musique, elle a la politique, elle a la menace tout le temps qu'elle a fait, elle a la menace à la biso, elle a la boucle à la biso, petit à biso. Donc, elle a évité ce qu'elle a pour le coup. Jaro buka bandako ya bato ba faible, bato ba ba pauvre, bato ba luka vina misu makasi. Na lansa ki message pa mokonzi mboka, na lansa message pa premier dame. Dame mboka na biso, ata ba buku eloko, ata oleli nenge nyoso. Je suis en train de faire ça qui est en train de défendre quand même la population. Si vous avez la date qui est en train de faire ça, vous avez la passe boy. Un bougoumet, c'est mon boy. Vous avez la perte. Vous avez la bande de cognos, surtout pour vous en train de faire ça. Bon mec, vous votez, bougoumet, c'est oh, t'es bon, vous avez la bon mec, vous avez la paix. Ata linzaka ya voie na kosaya la bugumese oyo contre campagne na oze la nenge campagne zo banda le 20 ngape na zo ya contre campagne na un mois nenge campagne kosala un mois ngape na kosala contre campagne ya un mois na kufande la bugumese oyo na kufande la bugumese oyo pe na kosaya la bugumese oyo prière ya 21 jours Bougoumese kozwa prière il y a 21 jours okoka kotambola te na moment propagande okomona population na yo te soki ndako wana na sombaki yango na mbongo ya kisi okosala campagne na wa lezi soki na sombaki ndako wana kaka na mbongo normal na motoki na ngai na mbongo normal oyo na sala sacrifice ya mabete Bougoumese libumu na yo kozwa makambu Bougoumese kokota na ndako na mama o batu ba okende batambola pona koluka ba electeur nzambe akovisiter yo Bougoumese omone pasi ya motoki nanga pasi ya musala nanga oyo yo ye ozobuko ozoyana ba soda poyo ozana kati ya pouvoir poyo ozana poste na mboka wana olingi omone la batu omate la batu tina zolo Bougoumese mbo nzola meso Élection oyo ekolekela yo mabe. Élection oyo ekolekela yo mabe. Okutana na ba problème grave. Okutana na ba problème grave. O comprendre pena ke o toucher place yo kokai ko toucher te. O toucher place oyo fallait pas o toucher. Congo ango kwa me komi nango Congo na bino. Yo mutu o sala campagne, o jipe photo chef de l'état o tchewana. Mais aux autres bouka banda kuya batu na moment ba élection otinda biso to sala contre campagne na yo na mokonzi mboka message nini aux autres pesa biso na moment ya ba élection yo aux autres kende ko buka banda kuya batu na moment oyo popanga ndi fe banda yo aux autres kende ko buka banda kuya batu
Jacques Potts, elle est là qui même histoire. Oh, on a qui est un lelope, nazo lela. Un bourgoumesse. Bandako yaba général Kanyama eza wana. Bandako yaba général Kasongo eza wana na bamboka wana. Bozo touche yango te. Bozo touche ka petit peuple. Bandako yaba neve ba kabile eza wana. Bandako yaba Janet kabile eza wana. Bandako yaba député ndenge na ndenge basomba somba bazamba wana. Bozo touche yango te. Bozo touche ka bato baza faible na kati ya mboka wana. Eko sala pe lokote. Eko sala pe lokote o ezali moma na bino. Bodondwa, bobuka bandaku ya batu, mais boye barake, manda ya l'état pe esilaka. Manda ya l'état pe esilaka. Bozo buka bandaku na biso, au moment où tozo kende na campagne présidentielle, tozo kende na campagne ya ba député, bino bo préféré na bino, bose lisako lia nyamikuwa o etika laki, bozo bandaku na biso, bobuka yango, Bosa bespasi na biso boteke la ba mindele o tozoka ya Congo fitiri baza sima na bino bosa lezate na bino dossier kufa kate dossier e kufa kate bomo na mikanda ya ndaku nangape na ndenge nazo postele bino dossier kufa kate mikanda o na kobomba kaka ba regime e koyaka kata bo l'équipe bosa la 10 ans problème ezate 10 ans e kokaka bokolongwa kaka 10 ans e kokoka pe bokolongwa soki nzamba sungi pe Et ça, c'est que le régime est sous bazui, tu as dit que tu as dit que problème est que tu as un froid, tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as mandat que tu as dit dossier tu as dit dossier tu as dossier que tu as dit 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 que tu Azo sale la mokonzi amboka contre campagne kobuka bandaku ya batu na moma o toke na ba election kobuka bandaku ya batu na moma oyo tozo kende na ba election kobuka bandaku ya batu Jacques Potts kuna pe azolela na iken pe na pe koto na azolela soki population ya se o kobuka bandaku vwana bango eko makate na mokili mwimba ba comprendre makabu oyo zolekela bango boye ko touche ndaku ya mutu mabe Boye ko touche ndaku ya mutu mabe biso bakien soki to lobby mokili mobimbe koyoka Boye ko touche ndaku ya mutu mabe parce que to ali boso bobuki le 25 max bobuka ki ndaku na leli bopesi na solution te na bandeli misala na nga zero na bandeli misala na nga zero le 11 oyo le 11 oyo boye so bobuki Po bugumese azana pouvoir. Po bugumese azana muta IDPS. Muta kolobana wa bugumese azate. Kongweza ya bino. Mabela kongweza ya bino. Bosa la nyoso bolingi. Bosa la tu bolingi. Nabengi adjoint ya jantini ngobila. Viena ngayi wa zaki mwana londe. Kamaradi ya sera na angel muswahili makizembe. Azwa poste kuna yenda sinyaka. Asinyaka po bakende ko buka eloko nyoso tu na Kinshasa wana il faut signature ya ye abi singa lobby makambu ya ko buka malambu situ ya ko buka e komina no na mupanzi ya Kinshasa ni kutu te bino kutu boza boza na Kinkole kuna kutu ordre wana na ne comité mais bugumese wana na ebite soki aza intoxiqué pa nani do yenda kwa moni a touché ezanga ndako ya Ken o touché ki première fois O touche deuxième fois. Tu vois, on a joué na mutembo pour postuler. Tu vois, on a joué na mutembo pour postuler. On a joué numéro. On n'est pas ici qu'on a kangeli. Il y en a aussi là, nana, pété. On reçoit ta voix mon côté. On reçoit voix mon côté. Nana, yot. Oh, première vidéo. Deuxième vidéo, Ezali. Troisième, Eza. On reçoit les laïobs à vidéo. 30 jours, il y a campagne. Nana, on reçoit les vidéo pendant 30 jours. Dans le message, na zaki na ngoya ngwana, message o na yaki pona pesa bino bandeko na ngai, bo comprendre makambu nini o ezoleka na mboka na biso Congo. Un bogumese azoya kobuka ndako ya mutu kaka boye. O deuxième fois, un bogumese pe ozi opostile. Ozi opostile kwa mboka oza bino, bozwa nyoso kasi bozwa. Bozwa. Tokotala na pre-election. Merci.